Tout balandi émission évangile du moment. Vraiment merci parce que na yon déco yoza branché pour la bolanda émission na biso oyo. Je crois que na moment oyo pesi temps na yo otiki makambo bana ko sala omi pesi pour landa évangile du moment. Na été moment oyo ekolekela o inapercité parce que on voit quelque chose ya motuya de la part du Seigneur. Et Zanga Wabino, votre humble servante, Bobette Kisoka. Nous aussi, nous avons s'abonner massivement à la chaîne de Bisso, Bobette Kisoka. Dans la chaîne de Bisso, nous allons trouver l'émission de Bisso. Il y a Évangile du moment. Vous retrouvez des clips, Sœur Bobette. Vous retrouvez des images pour il y a des ensemble. Vraiment, mokile comme ma bé, mokile comme ma bé, mokile comme na souka, bassine, onzamba lobaki na biso ke na tanga souka bomona boye, lelo na kata mboka biso kozomona yo, iso kokisama, batu bazon sala makambo moko, oyo moko muto vandi, olobi nzambe, o problème nini? Est-ce que mutu ya mutu akoko sala boye? Est-ce que ndeko nanga koko sala boye? Est-ce que pour muto azana posolo la nga ou bien azana posolo la nga ta koko sala boye? Nyo surtout wana ezola kisa ba signe ya temps de la fête. Yango no moni na bokasi ya yemo konzambe, bokasi ya Saint-Esprit, nde yango moni to sali émission oyo évangile du moment. Pour nous permettre de tout le temps pembeni ya nzambe. Pembeni ya nzambe tout le temps bazala rango na nzela liloba nzambe. Josué azoloba que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite les jours et nuit. Donc tant que tani nazo méditer parole de Dieu, nazo toujours la présence en nzambe. Tant que tu es coquille nazo méditer parole de Dieu, nazo toujours la présence en nzambe. Au monde na katamboka na solelo et ça la passe makasi. Nazo mona nazo yeba na tango akala. Eko kala ba karaté parce que na ko basero biso ba ndiko yeba makambo eza na ba nono. Ba nono quelque, na ko parce que na ngo ko série 8. Na banona quelqu'un na bandi koyeba makambo tango bandi koyeba makambo nazoyeba kana kata mboka na biso oyo ezaki tongo sokola muki bozoka musique ya nzambe kuna kwa Patrice azobeta bozoka kuna Sœur Laure azobeta bozoka Sœur choisi ba nzembo kwa ozomona ba série wana tozoka ba nzembo kwa ba mwamba wa mapendo mwamba wa uzima mwamba wa baraka Tongo zoka ngo déjà tongo zoka ba deningonde yonde bomo elikia nangai elikia tongo zoka donc moyena lo beza tozoka bakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe wana zoka motongo muna koto bache koto ndemu su koto bache mais lelo toyoko la mokala tongo na kata mboka na siko me musunga kuto mwana kangima moyo kanga mato ezate po ani ovanda boyoka o kuna embeli bebe o koto embeli mobala kimakie o koto embeli na bio nzambe na ngasunga biso bana nzambe vraiment nzamba sunga yo malgré moment ekomi mabe malgré temps ekomi mabe mais nzamba sunga yo ozala toujours garder bande na yo nzamba sunga o garder toujours bande na yo o garder bande na yo lolenge nino ko garder la parole de Dieu. Oko gardant kaka na parole de Dieu, oko gardant na ko parla ka langue, oko gardant quand on a fait la prière parce que ta uyozo ata kuno zo yoka o bébé na masalinga boye o kutu boye ta uyoza toujours na sala kaka yandara basakata moro koto bozondoro bosokoto moro koto ozo comprendre donc ta uyoza na se la langue o moneke malgo za ki ko yoka babiloko wana parce que Bible dit, celui qui parle en langue, il ne parle pas aux hommes, en Dieu. Celui qui parle en langue, il ne parle pas aux hommes, en Dieu. Quand tu as dit que la Bible est là,
molimo na ye ezalaka disposé mais kibomoto na ye ezalaka nango normal na vandi na oboye shandala marakata bozondoro bokoto morokoto bozondoro shindala marakata okokokoza kuna obetela so ata nzembo moko ezobeta elobela nga eloko te parce que nga naza toujours na présence ya nzambe vraiment tokobondela po tokota na kati ya prédication na biso ya ntongo na lelo Yesu ndeko nabo Yesu ndeko nabo lingo yo olingi nga mingi yo lingi nga mingi yo okufelaki ngai yo otalisi nga nzela yemba alleluya nga nalingi kolo Yesu alleluya na Yesu alleluya na Yesu ngai nalingi kolo ye nalingi papa nanga alleluya na Yesu oza nzambe na nguya nyonso oza nzambe na bikamwa nyonso oza nzambe oyo disposaka temps oza nzambe oyo osalaka grâce na baye oyo olingaka merci Seigneur mpo na grâce oyo osali biso ete ngai na bandeko topusana pene ya présence na yo le véritable roi mingi baluki moma oyo bazwi yango te mais biso soki tozwi yango ezali mpona oza na projet ya malamu na ntina na bomoi na biso Seigneur tika ete moma oyo évangile sunga ndeko mama sunga ndeko papa oyo akolanda biso na moma oyo cher Saint-Esprit yo nde molingami malamu sunga biso to comprendre nini tokotanga esika graine kokweya ebota mbuma ya bolamu libela na libela na kombo na Yesu Mesia tobondeli mpe tolobi amen esika ozali betela Yesu maboko makasi vraiment betela Yesu maboko makasi to eza bon moment moni bamoma bo ezala te bamoma bo retrouvons kaka na chaîne na biso oyo soki osabone vraiment sans plus tarder tokende kotanga parole de Dieu na mokanda ya Romains 19 Bible elobi na biso nini na mokanda ya Romains 19 si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité de mort, tu seras sauvé. Loba amen de konange place aux alozolanda biso Bible elobi na biso soki osakoli na monoko na yo le Seigneur Jésus-Christ soki otatoli ete ye akufaki kati na bakufi nde yo okobikisama na tatoli nini ekotina nga na tatoli eza volonté moko ekoti kati na ngai namoni ke oui baye kobetela nga porte Jésus-Christ aloba na telemi na porte nazo frappe soki yo fongoli ndenga na koti yesu azo frappe na ye azo frappe koko Jean Marie nani na posa na yo mais oya kondima ezosenga yo nde ondima au confesser na bouche na yo le Seigneur Jésus-Christ au croire na cœur na yo que nzamba sekuseke kati na bakufi obikisani ndeko nanga ndeko zawana batangelaka yo balien batangelaka yo babitumba mosusu soko ozomona boye eza parce que osalaka boye eza po mama na bino asalaka boye eza po papa na bino asalaka boye nyonso to wana batangelaka yo yango parce que oconfessa même Christ comme Seigneur et Sauveur oconfessa Christ comme Seigneur et Sauveur parce que ntango yo ndimi Yesu Mesia lokola kolo mpe mobikisi Bible ezoloba na biso tokotanga na Jean po tokende talaka télévision eza likambo ya temps toya awa na Jean tokocomprendre yo moto oyo osakoli na monoko na Jésus-Christ okomi nani yo moto wana oza nani tozomona awa na 12 balobi mais à tous ceux qui l'ont reçu à ceux qui croient en son nom
elle a donné le pouvoir de devenir l'enfant de Dieu. Wana totangi na Jean chapitre 1 verset 12. Soko kiti na 13 non la fait. Bible zo la biso batu wana babotami non du sang ni de la volonté de la chair. Donc, nous avons accepté Christ comme Seigneur et Sauveur. Tant que nous avons confessé Romains 19, dans la bouche, directement nous avons Satan, nous avons parce que la Bible nous a confirmé que Bana Satan a bazali, Bana Nzambe pe bazali, Bana Satan a bazokota mandenge nini, Bana Satan a babotami, tant que vous avez un mobile et les caca. Papa na mama basangisi nzoto baboti yo obotami na kati ya lisumu wana obotami okozala ngo toute ta vie pour lisumu wana elongwa ezosenga yo confesser Christ comme Seigneur et Sauveur ou accepter que Jésus Christ akufaki mpona ntina na bomoi na yo o abandonner nyonso to ya mabe na moment ndo omona ochange kako ozaki pena bomona nzambe abalusi yango wu okomi kote mosusu. Non du sang ni de la volonté de la chair. Volonté en zoto et me merabiso ka toujours malheur. Volonté en zoto et zo me merabiso mikakatano. Volonté en zoto zo me merabiso makabwebele. David azolo bana uchi na mabe uta libumu ya mama na ngai. Mabe o ngala uchi na likata libumu ya mama na ngai. Yango ndeko me mera ba problème. Non famille wana bazana lien de famille babonga raté. Omona mibali bavanda kana baveni wabeta badamu. Omona bana basana babala kate. Oli bota na babota kate. Nyonso to wana ezolekela batu na kati ya lien ya famille, na kati ya singa ya Adam et Ève. Okolongo na kati ya singa Adam et Ève lolenge nini. Okolongo na kati ya singa Adam et Ève tangu yo on va accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Mouto accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Abanga moupépété. Mouto accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Abanga kabandokité. Mouto accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Abanga kamabe mokote. Parce que puissance nini. Oye koleka nguya Yesu Mesia. Nanguya. Pona tina na bomo ilebe bisa bomo inayo. Yo mouto ndeko na moto la nanga na moma pole. Na sengi o accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Parce qu'à tenir la porte na azobeta. Azobeta zosenga yo fongola. Tangu yo fongoli ya koti avandi aloni misisa na kata bomo ina yo na kata sena moyo nini mupepe nini oyo kobebisa bomo ina yo yo mona nzambe balie yo mona nzambe bandoki babimeli yo mona nzambe babebisi musana ona ndenge nini Bible obina biso tokotanga na Marc na Luc tokotanga na Luc 16 ozomona nazokende penza na bacleur parce que yo yeba non Marc toza na Luc te mais toza na Marc 16. Oh Jésus-Christ de Nazareth ndeko yo bazozo okuno ndenge eza kwevina ye eza ya kobeba ekutu soka zobota te eza na afinga koko na bango oto abetaka tunoko na bango asalaka boye asaka po noko yo betaka. Exemple, obetaka noko na bino noko ngo alakela kwa mabakufa. Siko ye noko ngo mutango ya kufaka. Asenga batu nyonso ya sala mabe. Pardon. Ou bien arranjaka donc biso stoza batu. Mabeni mabe. Oyo koko sana kata bomo ino. Soko zolanda na journal lelo. Mabeni mabe oyo koko sala. Na kata bomo ino yo bien aimé. Yebaka ngo soko confesser makambo nga na oloba na yo. Mabe wana nyonso ekoya na mai. Mabe wana nyonso ekoya na mai pour comprendre te vie na we changer, on comprendre te bila ke mabe nyonso ekoyi, on comprendre te ozaki komona mais na ngana sala bolamu oyo, mais na kokaka te kwa nini na sous l'empire du péché. Omona yo moko nzoto ekomi opepele, okomi ko oyo linga, okomi ko sala, okomi à l'aise, omona foyer na yo kozala na kimia, famille na yo kozala na kimia, mboka na yo ekozala kimia parce que tango mboka na eza na kimia yo kozala kimia te. Si mboka na eza na kimia te yo pe ozala na kimia te. Donc il faut on lukolia ben fruit ya bénédiction ya mboka au Congo. Okolia fruit ya bénédiction ya mboka au Congo tango mboka na eza na kimia. Alors mboka na biso kimia na mozo dépendre na yo na ngai parce que nzamba linga ko Sodome et Gomorrhe.
Abraham atelemi abondeli ayebisi Nzambe bikisa mboka wana. Donc yo mona Nzambe oza capable koloba liloba moko et pas Nzambe pas mon nasala otona sala te. Oza capable pouvoir wana nyonso oza na maboko na monoko na yo. Yanga no moni Bible osenga biso confesser. Toye na Marc 16 otanga yo moko Bible lobi na biso batu nyonso to bandimi Yesu Mesia na bomo ina bango. Nzambe apesi bango pouvoir ya koma bana Nzambe. Bongo tango batu wana bakoma bana Nzambe balobi miracle kolanda bango. Bakotambola likolo ya mabe bakokanga ba serpent. Donc ezala makambo ebele oyo Bible elaki biso na Marc 16:10 na 17. On a pouvoir on peut se manifester dans ce là. On confesser Jésus-Christ tant que Seigneur et Sauveur na kata ba mo ina yo bien aimé. Nous sommes kilo e koleka. Tozomo na kata mo kilo so ba tumususu ba komo sa na ki pede. A o sa na ki pede pozo mbongo. Mususu sali ki lesbienne pozo mbongo. Mususu sa ba kamoko batu ba yebite. Pozo mbongo ba bien aimé. Yebi sanga siko mbongo wana nyoso yozo luka. Onyoko linzoto na yo. Ozomona pasi muninga no mobali azosala rapport na sima muninga no mwasi azokotso peni électrique ozonyokwama tangu misusu bazoke kosimba bakisi alala batena butuka na mo ozonyokwa po gagner nyonso to wana posala ngo nini mais na kobiso loko moko diable asala ka o ezakati Diable sera ka o ezakati na biso. Alors bien Jésus Christ mibwaka na se. Alors bien pardon, alors bien Jésus Christ soko gumba melinga o mona biloko nyonso na opesa. Po ayebi deke biloko nyonso leza Jésus Christ. Yo wane lokote. Okepanga ozwaki singanga olinga yote. Oza na grâce te. Okepanga kisi ozwaki singanga osale lote. Oza kogarde oluki koma pede mobali nini akolinga yo kaka oyo oza nango wana yango na diable akoexploite siko mpona nini naganye nyonso to ya mokili oyo me nabungisa bomoi na ngai nasombi bamapango bato bamoni nga na otambola bamituka bato bamoni ngai etchetera me lobi nakufi moto amonela yango mpasi te oyo asaleli yango lisumu te akomi kodenda pona biloko wana akomi kodenda na mapangu wana akomi kosakanela mapangu wana neti na lopango moko yawa na matete awa papa wana lopango munene omoneke likolo ti na se eza ekole papa wana atikala kobota te na vi na ye me asala tu pozo lopango wana asomba lopango wana lelo akufa lopango wana ebwakami ndeko na yemo bonda yeko biba ku ndeko ali ngate ka mikolo ndeko na ababini yanke ne loko ya moneli paste bien aimé la nzambe accepter Christ comme Seigneur et Sauveur la évangile wana memelo na tango na lelo soko salela ngo okobika yo na libota na yo yango wana ezalaki comme évangile na biso du jour ya mokolo lelonga wabino Sœur Bobette Kisoka église dans les églises Y na prière en église Y tozana ngilima et A8 arrêt na biso ezali arrêt Western Union numéro na biso ezali numéro no na tena se wana problème ozotungisa yo benga biso tokobondela mpona yo okozwa solution na problème oyo ezotungisa yo bosabone massivement na chaîne na biso bokozala jamais déçu kanga miso esika ozali na bondela mpona yo yo moto ondimi koaccepte Christ comme Seigneur Sauveur ondimi kotika nyonso tu yo moko oza conscient oyebi lolenge nini yo tambolaka oyebi banzela nini yo nyataka oyebi nini oyebi basi kombi obima na bango etikala na bapoche te keso kola muki bobali kotala omoni ke mwaso na bibaki ne 2001 ana poche mwaso na bibaki ne 2002 ana poche asi wana nyonso tobima na bango to mibali nyonso bima na bango to bakwiti yo tya
etika là on a poche tant musuku te memela on malade na tonga lelo accepter Christ comme Seigneur et Sauveur okobika banyoso tu ya kala oyo ekoleka okokoma mutasiko okoma kolala na Saint-Esprit kolamuka na Saint-Esprit kangami ceci kozwami na pondela pona yo le véritable Dieu comparable roi yawe ensemble yo lobi ete liloba na osoki ebimi yango ete zonga etikaka bilemi Seigneur mon Dieu tout puissant na moment oyo utilisaki nga simple instrument mpona ntina na peuple na yo tika ete ndeko nyonso oyo alandaki biso na moment oyo liloba na yo ebota mbuma bafruit ya bolamu kati na bomoi na ye salela yo odela ya bapense na ye oza nzambe na mawa akompanyaka liloba na yo oza nzambe na mawa tika ete maloba oyo ebota fruit ya kokamwa na kati ya ndeko moko na moko oyo azalaki na problème yawe nzambe na nzela liloba oyo azwa solution oyo azangaki kimia yawe nzambe na nzela liloba oyo azwa kimia bolamu na yo ezala partage na ye partout esika azali ezala na mboka mopaya ezala na kati na mboka oyo yawe nzambe fongola baporte oyo mokili efongolaka te na ntina na bomoi na ye na nkombo na yesu ekonfese na nsima maloba oyo landa maloba oyo nga na oloba na sakoli na monoko na ngai Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na ndimi ete nzambe tata asekusaki Yesu Kristo kati na bakufi na bikisami au nom de Jésus beta maboko esika ozwami parce bikisami beta maboko nzambe apambola bino vraiment tokutani na la prochaine numéro tika ete nzambe accompagner yo na bafaire na yo journée lelo ezala béni partagez vidéo oloba bambisi obikisa milimo nzambe alola akomona yo akosika yo te akokota likambo na oyo ezotungisa yo okozala jamais déci tokutani mbala nsima bye.